nazopesa bino bilan ya leketu mpe naza koyebisa bino nani azali véritable boss ya Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss, il y a ni à danger. Donc, on va se mettre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. nazopesa bino bilan ya leketu mpe naza koyebisa bino nani azali véritable boss ya internet, nani azali véritable boss ya bachroniqueur oyo asungaka na ndenge ya somo. Bolandanga mpote bapapa bamama bandeko, mpote barando na barandonete, mpote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mpote ba jeune garçon na ba jeune fille, mpote bana mike na ba bebe, mpote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko en tout cas, leketu bilan na ye ezalaki bien te, mais très bien, voire même tokokoloba excellent. Bilan ya leketu na 2019 ezali excellent. Donc leketu a battre ba record ya yemoko na kati ya net pe a battre ba record ya ba journaliste ba chroniqueuse ebele na monde ya net. Nakanisa bino nyonso boyebi leketu mwana, boyebi ba chaîne aleka, boyebi ba situation azala nango pe boyebi mosala asala. Mais eloko ya très important, leketu asali miracle, leketu asali mosala oyo moto moko te aimaginaki leketu akokosala yango. Mais ye moko leketu ayebaki aza capable ya kosala makambo ya minene, kasi mpona ye moko leketu mwana ye eloko ezalaki komitungisa ye soki lelo yo tokondima mosala na ye, soki tokosepela na mosala na ye, soki tokopesa ye place na kati ya internet mpe na mitema na biso na ba internet na biso, yango wana ezalaki souci ya leketu azala l'équipe nationale, mais leketu azala toujours kokalkule soki nga naza l'équipe nationale te to soki nga nabebani na baninga na nga équipe nationale nakosala nini. Donc leketu chaque fois azalaki kobalola matière gris na ye, même toza komona ye na ba télé réalité, tozomona ye na baninga na ye ya équipe nationale, tozomona ye balala na Cynthia Wadon, mais leketu mwana azala toujours na matière gris oyo ya motu na ye kotourne tout le temps arezonaka, tout le temps akalkulaka, tout le temps asalaka ba plan. Bien sûr ayokaka mpe mateya ya Nzambe
ndenge bomesana koloba lelo eza ya biso lobi eza ya nzambe me leketwa ayebi te lobi eza kaka ya nzambe te me ezali mpe mpo na nga nasala makasi ezala ya ngai yango bomoni resite ya leketu yango bomoni leketu bila na ye ebimi koleka bien koleka très bien ebimi excellent yango wana leketu lelo yo aza respecté na niveau moko oyo esengeli barespecte ye parce que modèle aza kosala mosala surtout abi émission oyo lisusu abakisi ya kati voire même ebotoli koleka bon kobotola te mais ekoleka ya ado yuwe amemi yango likolo na minute oyo leketu bemission na ye bato baza kointerese na yango classe sociale nyonso kobanda na bana bapapa bajeune bakoko na bakokolo kobanda na babola bapauvre bato ya classe moyenne na bamikonzi leketu ndenge aza wana azali na niveau moko ya likolo excellent leketu asali miracle na ntango ke parce que leketu azalaki par terre ntango leader ya équipe nationale avoyage mais azalaki par terre na mémoire te mémoire na ye ezalaki toujours ekuba mais azalaki par terre na ndenge ayebaki modele nini na komemela bato mosusu toza na bango to tomemana ou bien na simba oyo yanga moko azalaki na baprojet ebele mpe azalaki kotala na biso azalaki kotala na bato oyo ye akoki koyamba soki azwi nzela oyo azwi sikoyo eloko nini ekoki koyela ye bakopusana to bakopusana te leketu abalola matière gris leketu akalikula mpe solution ezwami na ntango ke bomoni miracle leketu asali bomoni biloko oyo asali meme na basite ya bato mosusu atikala kosala yango te meme mosala nyonso oyo asala na net banda abimela biso me oyo asali na 2019 en tout cas ezali eloko ya kosakana te boyeba banda asali site wana nanu nakanisa ekokisi inane te elingi nde kokokisa me lekeleke asali makambo oyo ebengami comme miracle yango wana bila na ye ezali excellent alors toke sikoyo nani azali boss ya net donc nazolobela boss ya mutu oyo apesaka makuta mutu oyo asungaka bato baza na kati ya monde ya net mutu oyo akabaka na bato oyo basalaka mosala ya net oyo aleki bango nyonso na kokaba oyo akabela au moins 80% ya bato basalaka na net na kati ya Congo na ndambu ya poto mpe asala makambo oyo ya ndenge na ndenge mpona bato ya net sikoyo mpe akontinuaka kosunga entre 40% ya 60% ya bato baza na net ntina mokolo ya lelo yo ye wana azali boss ye wana azali champion ye wana nde azali star ye wana nde aza leader ya baboss
na koede pe na kosunga. Azali ye wana bino moko bopesa ye deja kombo, bino moko boloba yende mutu azali code ya mboka. Willy Musheni ye wana, c'est vrai, c'est oui, c'est juste. Na ndimi te bokotina na ngai tembe. Willy Musheni tango bobenga ye code ya mboka nakanisaki eza kaka kombo, me makambo oyo asalaka ekokani na kombo na ye Willy Musheni. Pe batémoignage na bato oyo akabelaka na mabanga ebwakamaka partout, voire même na Europe akabolaka kaka na pays ya Suisse te, asungaka kaka ba news de star te, mais tina balimane, tina ba France, pe na Congo. En tout cas, chaque mois ndenge bino moko opesaka ba témoignage, même aza na poto, même aza na États-Unis, atindaka même leki na ye pote asunga bino. Elingi koloba ye wana leader ya ba leader ya kokaba ya ba boss ya net. Po awa ezali nazolobela makambo ya net ya YouTube ya ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Alors eza siko confirmé na monoko nanga Willy Musheni ye azali vraiment code 243 ndenge bobengelaka ye pe azali boss. Alors soki po bakisi makombo de question bakisaka wana na yebi te, moyen pe na vérifier exact, mais c'est possible azala pe yango po kombo ya boss et jouer qui boss. Kombo ya 243 équipé 80% ya ba chroniqueuse. C'est tout à fait normal. Bambou na ye même ekosala kinti kwala te ekoki penza kozala bambou ndenge le ketchup aloba. Mais bonne fête pona madame na ye yende a préféré na ye bambou asala kiti to kiti kwala. Na sukisi awa botika la malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment ngamu na zawana chaîne na kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger donc ba samta longola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.